Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Eza mbasuka no leka kombo héritier. Héritier boko ya mobali afuta mobali na maiti avion. Oyo oh, mo afuta mobali na maiti mobali na avion. Mobali aya musala. Aya musala bakasi héritier ngo ye saka nga zo ye larba nga zo ye charlatan. Oh maiti mobali yo fona deko mika na yebi wa. Kilako te. Kosakana te. Donc zonga ya koyebisa bato verite. Yo oyebi verite pourquoi bokabwana na ye. Yo oyebi ti biso nyonso toyebi. Ça veut dire est ce que ye ye moko sanga na vandi wana est ce que héritier na posa ye question batuna héritier question. Ye moto ya mayele. Kaka tuna mobali na ex na ye ya kala. Ex na ye ya kala Mige Niema. Mige Niema. Atuna ex na ye po eza yo moto opose ba question. Il faut nga na répondre. So est ce que nga pose nga pose ba question. Totika no bafati so yo tv so no eloko ba biso baso mpe mine bapetaka petaka trop bona baza na tv kolobaka lobaka lobaka kuna oloba kuna ebima ah boni bozoba boye ko oh ofandi mpe bepasa keba bapasa mine batokaka bakasoloa oh yo ofandi héritier oh bomosaka na héritier bomona lache na internet ya bino beni eh soki internet yango ezalaki te yo saka oyeba héritier. Oyo akosa na télévision yo osala malinité eh, bon chanteur fion to fion après 4 ans lelo nde ondimi batuna yo question ya Diego ne foti na ngai nde napesa pa boss la vérité gutu papa na héritier na oh. Napesa po héritier alingi bato bato alingaka te ah bon? Sara naza na aye te azozwa courage oyo nini eloko moko ya koswana héritier héritier ya nanga biyamba yamba soki ameki so okoma héritier so amete nini akoloba mpesi bakangaka ye na sans fil na ye so vérité yo omeka na ngai héritier anyokola fayi na bamomine fort anyokola ye wana alexa aza te tolobaka mosusu te mpona sentiment héritier asasa fali ya mabasi asala ye boye makasi ah. Azanga kaka ya nana neti manike na boite fa bosana ye ah. Comprendre Denis aza nango masa biso Denis masa biso youtube donc tokoloba boye pasteur Denis oyo oh, apesa aza mpe mobali na ngai mobali na ngai po parce que mayakama na ngai mobali kama na ngai aza nani mobali na ngai ti nayebi so solo ngai abanga bino te nabanga bino te mpo namona bino te yo kasi nani ebembe ebembe nani nyama ngai nakobanga ye ngai nakobanga epo nini amata bo bayengaka nini amataka nini o oh, business class hmm. oh, bambo ekeli koamata na business class aza na mbongo te aza aodebrouille aza na mbongo te so na mbongo aleka mosa pasteur masolo akufi hmm. Papu hmm. Papu yoka papu pa mona te zei ta mwasi basalela salela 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 bayi papa abengaki na yo atindi bongo na grand hôtel kuna hôtel abeda shugi rotana abengaki bayi papa abengaki asenge pardon Hmm. Asenge pardon na misi elekaki nde na internet na voice kata ye kuna basengaki pardon ndota baba chef d'orchestre biso ya mishka ah. Ateka na Cédric oh. Ateka na Zulu fighter ateka ah, so tebe so eh, oui bongo mobali yango orchestre pwani eh to babike oh yo ozolinga mwasi ya camarade na yo ndeni hmm. Yo mona babengani bango oh. Eza kasi oyo oyebi te aya oloba mamo aya oloba mobali aza na orchestre mais sikoyo Sara kende pa Ken Piana kokende kosala émission mpo na kombo ya héritier ntango bayebisi ye po wata azalaka ne bafu akokipe ne te mais biro nde etelemelaka yo ndeni yo wana mwasi oyo toyebi ke mwasi na yo akosala émission mabe pa Ken mpo na kombo ya héritier kolongo nyonso to yango wana yo sikoyo yo oloba na héritier lokola kamani lokola kasolo monene lokola SBP kale so nde ofandi wana ye mpona oza bana mpo oloba na héritier ta mwasi bino nyonso to boviye motakala héritier botika ozwa yango te bonne chasse ezala te bonne chasse. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Bienvenue mesdames et messieurs, fidèles internautes de la chaîne Biso Congo Liziba Télévision, une chaîne d'actualité. Vous avez belé Rolanda Biso de bango à travers ba commentaire qui m'appelle la bino sala biso vraiment tellement plaisir. Pour surtout ngandi ko bino aime la servir na bino de ko mignon. Aza na songo kozala wana pour nous servir. Biso moni toujours boye na émission na mozindo ça veut dire makambo koloba ezali. Merci na Jonathan Dor derrière caméra, pourquoi pas Siva R9 mbote ebele na pesi mpe Christian Ngoyi bambote ebele sikoyo ozali vraiment toza wana mamuluba. On va parler beaucoup de choses de cette émission. Ça fait un moment nazwa nayamba ye te tosola makambo badate bamisi bango motie badate tiki epai awuti na monde wana azalaka na monde wana toujours tokosola mpe tokosola sortie médiatique ya Sarah oyo wapi bato batie héritier Watanabe mosapi na lisu. Vraiment, on va parler de cette émission. Avant napesi maloba, je d'abord un grand merci na bato basouteniranga de près de loin. Bozwa nyonso kotiela kaka mama Jackie de Colon grand pote mare bambote ebele soki ozali bozwa bato nyonso wana wana baprete na bino. Yango eza kaka Jackie de Cologne. Awumela vraiment esika ezali vraiment. Merci na Amédée Masudi aussi depuis États-Unis, bambote ebele. Pourquoi pas apesa bambote ebele na Marshal Souve ISA depuis États-Unis. Lesai congolais aza na restaurant na Dallas wana, restaurant Yolo ezo na Dallas, bambote ebele soki oza Marshal Souve. Pourquoi pas apesa un grand merci na Grâce Basao na bambote ebele soki oza. Voilà, RNF Silva soki oza même langage nanga vraiment kotilanga Mamuluba. Bonjour, bienvenue. Bonjour Diego, ndenge boko milito nakopo eteke ebima. Bonjour Diego, la mignon. Donc satan nde omaya par la grâce de Dieu, merci babolo surtout ya Congo Liziba leke chumwana. Donc nayebi ka bato bamoni mamulu baba basepelaka. Et merci à mon partenaire à vie, maman Fiki Tofunda. Oyo nawelaki na moto te, maman chérie, maman Fiki Tofunda de moi-même. Babi, babi mon grand H, babi bientôt la sonza basungi. Bon, moi, makambo esala ebele. Donc merci à mon mari, je salue Jimmy Mukuna Kapiamba, donc bambote na ebele esika aza na Suisse. Donc et merci à Willy Michel Code Mondial, babi bato balinga mamulu, bato oza awa na Congo Liziba, donc tosola nyonso sauf rien. Motu po ateni babani ateni nga rigueur te, ateni nga rigueur te, makambo oloba eza. Donc merci. Voilà, merci Mamoulou Bandé, on peut cette opportunité vraiment tout yamba na kati ya émission na biso mozindo a tolobaka tout ce que les gens disent tout. Ba tokota vraiment na actualité, d'abord lelo, parlons d'abord de l'actualité, le 21 septembre 2024, oyo Héritier Watanabe atie date na la scène musicale, oyo wapi vraiment bato ebele bazelaki pene bana poto bazelaki Héritier Watanabe. Ntango monaki Héritier atie date, milobela nini? Ouais, kozala toza no ignorant te, toza na espace ya kitoko boye, intermis na biso na babi page Jupiter 5 étoiles, place ya bien, baflat ya bien, biloko nyonso tout nyonso tout ezalaka bien. Donc merci à Sumi Fighter Faile, pourquoi pas ya Ngoma, donc ya DNC na bambote ebele. Nga mpo nanga esalinga plaisir banda Héritier Watanabe babandi carrière musicale na ye, abetani basale ebele. Lelo mpenza sale oyo première fois namona sale yango, eloko ekamusinga, sale ya entouré na mai, ekamusinga. Première fois namona sale il mpenza sikoyo mpesa ngo nasepeli nango wate. Félicitation bone, nga nalingaka Héritier azala, mpo na nga nalinga Héritier azala. Efana na lokolo nde baninga mpe bazobeta badidas affaire arena en fait. Héritier asala momeso nde mwana bato te. So moto abeti Adidas, mpe Héritier abetaka Adidas, asala momeso nde mwana bato te. Bokomprendre ataki ye azalaka ye moko, soki aye mpe na TV alobaka mambo ya ye oyo fa aloba. Ye moko oyo bato ebele bazoloba ke yango mpe ya moko ezokamwisa mpe bato makambo asalaka. Ayaki ye moko na le 25 na Martyrs, amonaki bavide. Est ce que na date oyo atie wana, na place aponi wana ya risquant? Soki vide ezalaki, mais soki bobeki te asalaki vide na stade de Martyrs, nga na okamwa. Nolingaka plango fo eza ndeni oyo ekokaki na bato oyo bayaki ka yango wana. Fasalaka mamlo te, ye atondisaki bato bakufaki. Héritier fasala yango, asala yango te. Donc Héritier abetaki musique selon oyo ye moko azali na motu na ye. Wata jamais akosala teke ye ye osala eloko wana, ngai mpe nasala yango, nalanda ye. Non, atiaki date ya stade de Martyrs na ye. Eloko biso toza awa, biso to eloko ebomaki concert ya Héritier, ebomaki te mpo ebetamaki, ezalaki ya mbula ebetamaki. Donc ezalaki mpe jour mpe ya Noël, bana bafetaka, bato bazalaka trop occupé na bafamille. Donc c'est ça eloko nakoloba. Moto aloba te kie babiloko oyo atiaka bango, soki bazalaka batiaka mpo na makambo Héritier, pourquoi Héritier atiela bango point te point? Héritier mpe alobaka mingi avant nasala eloko. Abanda koloba bacasino déjà basali moko bahumoriste, sali moko ba 2000 place casino. Biso tozali keni ke Fabrice abeta na casino, ntango kotraite ke casino wana na boye opona mpo déjà humoriste na biso Herman Amis nga obeta kuna ngo te, kodimine mpe Fabrigas. Te, je pense pas que Héritier alobi ke dimine Fabrigas. Ntango so ayebi ke moto akobeta kuna, par exemple eza Fabrice akobeta, ntango so Fabrigas aza na oyo titi Herman ayebi te soki akobeta date nini. Le 30 juin. Le 30 juin, c'est que le 30 oyo akobeta sikoyo yango, Héritier akotiaki date wana te. Bamoyi ke foire na yo osala nini, akokesala comédie kuna. Eza te ke biso bacongolais fo tosangaka makambo na ndenge na biso. Moto akozala alobi ne bien, mais biso tolati nini moko boye acritique motu na. Je pense pas ke Héritier akozalaka wana mpo ya kocritique Fabrigas na TV. Na ndimi te. Alobaka ntango mosusu peut-être date ya amonaki ya ndeko na ye, fort na ye azalaka mpe to na biloko ya Héritier Watanabe namonaka. Donc eza lokola te ke neti Anse Lusolo aza na le 13 juillet, par exemple, date wana esengi nango ntango mosusu atya mosusu abi te nango otyango te. Par exemple Anse Luzolo aosala eloko moko boye kuna, eza kocritique te, eza mpe kodénigre Fabrigas te. Biso nde ka baafricain mpenga tobasima na ndenge moko boye, balamba na ndenge moko selon nde biso baafricain mpenga tovivre. Voilà, selon biso africain tonga tovivre. Mamuluba, tozonga na mwa nsima moke. Ojoua mpe na Héritier na Maison Mère. Relation nini oza nango lelo na Héritier Watanabe, ou soit na bana Wenge nyonso? Relation bien oyo nazango na Boss Life, biso nabengi ye, eloko ya liboso so apesi bonjour, arépondre ya bonjour. Par rapport baleader mosusu oyo lelo so opesi bonjour avant so ntango so un mois à répondre au bonjour wana te. Mais Héritier aza moto so apesi bonjour, comment tu vas? Vie, ça va bien, Moluba, ça va, ça va. Nalingaka siko bongo moto azwaka, ayebi valeur ya oleki na ye. Siko bien Héritier yango wana, ayebi valeur nanga. So ayebisa ye wata moso asenga ye video kutu ya lifanto, ah, wata anniversaire omona ye kutu asenga te, asalelanga voice: ah, Moluba, yo de omonanga mpesi nasala ata bavideo ya bana ya lifanto, soki ya yo moko olasa ba nasala so bavideo ya bana te, bana na yo bauti kolekisa, bauti fete fete anniversaire bango, yo moko na poste ata bango te. Eza te kapimelinga, mais ezaki affaire ya comprendre nga, kofa nga ke mamu na mutu asalaka so bavideo ya bana te, mokolo la nasalaka. Donc bien Héritier yango wana pe te, lokuta mabe te, nalingaka momoni siko humble. Héritier aza nango depuis Wenge Musica Maison, mais lelo akomi leader, oboye bwani. Obalisela biso histoire. Nabela histoire te, Héritier azala bongo banaka so na mutu nyonso tu, oui. Bali kosoane Héritier. Lokuta. Eza problème. Lokuta, bayebi na Héritier te. Problématique, Héritier abebana na bato. Jamais basanga motu abanda bango nde baoyo baya maison, mais baluka nde bayebi ke Héritier aza soda makasi, aza biso wana soki tobenge da Boss Live, c'est nazotumba boss, toluka ya biso ya bato mpasi. Bango nde bayaka nde siko babi toyo orchestre yango Maison Mère, toyokaka kiliteti Héritier Watanabe banda na baorchestre tozalazala po bango lokuta babete baza presque na bavie Héritier. Oui, bavanda mpe bayaka bavie Héritier, baza ebele, baza ebele. Oyoka mpe lisolo ya miel na abeta Héritier Mbata? Abeta ete je mata parle ya lokuta, miel de so ave nanga lokuta. Basalaka discute na avion, ezalaka na Pointe Noire, toutaka Owando nde toke Pointe Noire, nde basala mwa discussion moko elekaka comprend. Ezalaka pa jour anniversaire ya 20, lokuta so na Owando nde toyo toke Pointe Noire, nde discute moko esalamaka entre bango. Papi Kakose bonde azalaki wana wana kolinda munde mama na Shilo, aa na zema monene ya Shilo, comprendre mwa discussion ezalaka wana nde basimbana pe te. Ntango tozwa salaire na la samba, Héritier peut-être abosanaki, abike todiscute na mwana mai eleka nango mieli nde aya ke basala nini, babunda na Héritier. Oui, mamu na oloba ngo miel de sang aza ya nanga ve nanga ya contredire ngango na miso, basimba na Héritier te. Héritier aza bomona kaka moto ya mokema aopese lokuta mabe te, qu'importance azala nango na musique. Oui, po parce que na bia tokomata avion moko na BBC, avion moko na mata na Linda Mondele, na mata avion moko peut-être na Mondongo. Mondongo mpe va manke nga respect, nga aza asie na Mondongo, mais ape voyage mosusu natika na Mondongo akei, mais akoki komanke nga respect te parce que abatiki ngai akei. Baki importance wana nga nalobaka yango lelo, soki lelo Héritier, bamusicien bakovanda kolobelaka Héritier po parce que ye moko atalinga yango, nalobaka fungo motema na Ayamba moto nyonso. Ayamba moto nyonso tout bien na orchestre wana. So mokali bote butike nono, Héritier azalaki trop kutu nini rep peut-être atikaka bamasa ba bandeko bobuna boyemba nanu. Ntango so afandi na se, aoseka na ye na bajino kila bars, aoseka ye. Ntango so afandi na coin na ye ya podium, aoseka na ye adoa ya limbonda. Ntango so bamasa kuna bayemba wana, soki ayoki oyembi bien, atemi kutu atie bango boye. Siko mutu wana na ta wana, surtout wana Héritier azalaka malamu te, Héritier azalaka mabe, Héritier azalaka bien. Voilà, Héritier ça bien, mesdames et messieurs, fidèles internautes, comprenez, tout ça, Mamou Moulouba, vraiment le tellement bien. On va poser vraiment toutes les questions, reposer un mot vraiment. Mamou Moulouba, lelo, et ça, l'on dit comment on a bien Héritier jeune talent. Et comme moi, on a fait tout le bilan vraiment moqué. Est-ce que Héritier lelo, même si c'est la carrière solo, on a bien jeune talent la TV? Azana na Maison Mère, azana jeune talent. Azaka na Héritier. Azana no jeune talent ngo expliquer nga za noni. Ba musicien mike. Jeune talent, ça veut dire jeune aza na talent. Aza na talent ye ne lelo. Ah, ya biso ba 20 solo basala batesa na basambana. Oyo mpe lelo baza ba leader. Bo soutenir ye jeune talent na bino akoti mouvement oyo azoyemba kitoko. Mais batiaka Héritier na second, batiaka jeune talent te pona. Mais bango oyo bango babimisa bango ba jeune talent. Donc bayaka kozo sika. Oyo nazoloba ngo, nazoloba ngo naye te mpona ye ovandela, nafungola motema nanga mobima, naoloba ngo nde bayamba bango na orchestre wana. Vieux Tshole jamais abenga héritier jeune talent. Mais bango basala ba test ebele tozawa. Et bazo par rapport que lelo héritier soki troisième album na ye yango babengi jeune. Oh jeune yeah, héritier asala album na ye azalaki pa Werra nanu. Azali asali quand même jusqu'à n'est pas le roi de la forêt. Tant tant na simba asala nini? Asala makambo na ye. Asali makambo na ye. Yango ebimisi héritier jeune talent. Ah, c'est tobenga ba robino baba nani? Te totika na babilo mosusu bolingi bato balobaka verité te pourquoi ah, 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 oyokanisi kobimisa diske liboso moninga nde oyo obenga moninga jeune talent so babi babala siko so babi balobenga siko ba jeune talent siko babandi carrière musicale ya héritier banda banda musique na ye na wenge musique ya maison mère eh? Tokenda bavoko nono ya makasi balakelele eh? Toke awa héritier abeta badiske ebele baconfesseur intime azalaka jeune talent. Mais Fabricat aza carrière liboso na ye. Carrière yaya naboyi carrière te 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 yaya omoni tomemaka yango course au pouvoir te okokende obandi musique liboso na nga obandi musique liboso me nga na ye nsima no naleki yo toke tozonga soki lelo bobengaki te jeune talent mais siko bino bato oza ba nde bobi bobanda carrière liboso héritier tokenda tozonga nde na bandi komema orchestre mobimba poto avant avant bamusicien nyonso tu oyo bobenge jeune talent na mbala moko namoni bolimbisaka na mona bato bokobenge jeune talent. Héritier jeune talent te. Héritier abanda abanda carrière musicale non ta asala eloko erata. Toza émission ebele baza ba yaya sikoyo yo obengela nga oloba bongo mpo wani baza bandeko na nga ntango mabe eza fo olobaka. Héritier naza bien na bango likambo moke te eza obimisa obimisa ndeko no moko ozwa neti na se moko esimba te. Ntango biso toza wana tovanda na orchestre biso mpe tomona nde bino boya jamais toyoba mpe mabe na bino kaka nde boya wenge wana bozalaka bien na moninga mpo ayambaka bino. Voilà, Ayambaka ah. Bino, mesdames et messieurs, fidèles internautes, moi Jackie de Colombe, Bambo Tebele, Sikozali. Parlons maintenant de l'actualité, tout côté dans Mozido, vraiment, il y a à faire. Lelo, tout le monde a guerre d'internet, guerre coûtée, mais tout le monde a sortie médiatique ya Sarah, oyo wapi, batunaki hérité question par rapport à Diego, oyo aza mobali na ye, selon makambo ndenge ezaleli. Mais tomoni réaction ya Sarah, bato mosusu baza manquer héritier respect, fallait pas bana héritier ya genre oyo. Mais ebobaka eloko wana te, amanke déjà héritier respect. Amanke respect, nalobi yango a clair. Nga nauti na musique, nayebi na nga navanda bavie na nga wana, nayebi nde bazalaka na nga mpe ti lelo. Saka ko aza na droit te ya komanke héritier respect. Nga nakoyoka eloko mo nakobanga te apa zela apa ka saka aleki nga na monene makasi, apa ka saka aleki nga na saka tolako alingaka na monene makasi, aleki nga na sino eloko te. Saka aleki na kitoko te. Ah, yo omona nga mabe obene nakasi na sino na bien bo naleki motoko mosika. Yo monga naza boye mpo mobali akende nga facile doucement, ye okende etei mobali alingaka mobali akomemanga te eza 180 kilo ya saka masangu o 5 kilo elemi esanga makasi bongo ana kilo asaka masangu ti o akilo asaka masangu obe eloko esalinga mpasi makasi. Saka héritier akozala camarade te, tikali te. Héritier banda carrière musicale ne akozwa mwasi lokola na yo te mpo mopene moko na ya sante. Héritier oyo kilo pese likombo lipene no moko héritier amasa no te eza mbasuka no oleka kombo héritier. Héritier abokola mobali na afuta mobali na maiti ya avion oyo, afuta mobali na maiti ya mobali na avion aya mosala pakasi. Héritier ngo ye yesaka nga azwa ye larba, nga azwa ye charlatan oyo maiti ya mobali ye ofona Diego Milita nayebi ye wapi, ayebi Diego wapi. Biso Diego azalaki deuxième équipe na maison mère ti ayaka ndenge bayebisaki ti ya seboyo kite meki tv ye moto abandela rep bayeba bakanga yango mpa na ye. Diego nde aza wana totika ye ayebi soki héritier afazwaki nani minute te saka nga aza ayeba minute totika no bafati soki yo tv soki no eloko bapesi baso mpe mine bapetaka petaka trop boyaka na tv kolobaka lobaka lobaka kuna oloba kuna ebima. Ah, boni bozoba boye ko oh ofandi mpe bepasa kebe bapasa mine batokaka bakasoloa oh yo ofandi héritier oh bomosaka na héritier bomona lâche internet se bino beni soki internet yango ezalaki te yo saka oyeba héritier oswana héritier ngai ya foti te opesaka dakana foti na ngai nde foti na ngai nde napesa pa boss la vérité gutu papa na héritier na napesa po héritier alingi bato bato alingaka te. Saka naza na aye azozwa courage nini eloko moko ya koswana héritier. Héritier ya nanga biyamba yamba. Moto nyonso to opesi ye chance asolola na yo. Héritier toyebi. Ah, boni boye Sarah Tola, boni boye meta ni jamais kutu asepela to manque héritier. Mais na Sarah na life nalobi ke abi héritier kata yango oyo otanga kombo ya Diego te, eloko moko te, loba likambo bowe na Diego. Ça veut dire est-ce que ye ye moko Sarah na vandi wana, est-ce que héritier na poser question batuna héritier question? Ye moto ya mayele kaka tuna mobali na ex na ye ya kala, ex na ye ya kala Mige Niema, atuna ex na ye po eza yo dois poser ma question, il faut nga na répondre. So est-ce que nga poser nga poser ma question, ye batuna héritier alobi so il faut na ye nde moto abi atanga akenda mpona Sarah aza mposa héritier fala répondre nani po ye ye nde monoko héritier, ye monoko héritier. Ntango waka so batunaka bana nyonso to atanga bakoba bana nyonso tout atia so aboya atiaka nini, ça n'est pas, il faut ye Sarah aza na droit. Ye héritier kanga monoko na yo, ana droit wana. Boni buzoba boye, koma mona héritier aza nani? Diego mobali na ye. Nani? Ala droit koya koloba. Nani? Diego mobali na ye. Diego aza na bafamille, Diego mpe aza na bafamille oyo pene balandelaka mpe baka mwasi. Soki obali na mobali, famille pene elandela mwasi na mobali. Diego soki mobali oyo apezaka epozaka, akolinga mwasi aleka badeni wana te mpo aza na famille. Otika nosa ye na so na héritier atiki bato ebele badefo. Diego nozala na regretaka jour nakendaka mpo na mata na podium na bini mpe nayebisaki mamuluba limbisaka mpo na mata ya podium no limbisaka mpo na soki ndeko nalekisi nanga. Diego yo moko noza wana no sante ezoboyo kaka, ezoboyo kaka okopo te osila yebi te so hémorroïde interne nazoyeba te. Soko yo to mwasi na yo Sara ezala mbala soko na walai papa nanga akufa asa mabele kaza na nétropole 1. Sara soko ye susu komanke héritier na obimisa oyo na bomba nayebi so solo nga banga bino te, nabanga bino te mpo namona bino te. Yo kasi nani ebembe ebembe nani yama nga nakobanga ye, nga nakobanga epo nini amata bo bayengaka nini, amataka nini o business class, bambo ekeli koamata na business class. Aza na mbongo te, aza aodébrouille, aza na mbongo te. So na mbongo aleka mosa pasteur masolo akufi balele na honneur bongo, ana eloko te, ana débrouille, aodébrouille po aza nango te. Est-ce que Sarah na la team pa yebanaka? Ayebani te. Sara azalaki na Elf team pa bato afali, ye azalaki mpena aotekisa baboudin kuna na kasa Fally Pupa. Ntango kasa Fally Pupa ebengani ye nde ye pa héritier, kasa ya héritier sikoyo alingaka atekisa tekisa baboudin na kati ya kasa ya héritier. Atekisa mpe déjà? Bateka ti bateka te, akosa te, ateka ba nini, chef d'orchestre. Ah, nani? Ah, oh. Te, ateka ba ateka pa nani? Chef d'orchestre Mishka. Ah. Ateka na Cédric. Oh. Ateka na Zulu Fighter. Ateka. Ah. So tebe so eh oui, bongo mobali yango orchestre poani. Eh to babike oh yo ozolinga mwasi ya camarade na yo ndeni yo mona babengani bango eza bongo ekasi oyo oyebi te. Aya oloba mamo, aya oloba. Eza bongo. Eza bongo, babengana bango bongo. Atali retour ye. Yo mpe logwa. Oh mona asala liste nini, lettre bango batiela biso mpango wana. Kasi ye mobali asaka lettre eza nde nini, mobali aza na orchestre, mais sikoyo Sara kende mpa Ken Piana kokende kosala émission mpo na kombo ya héritier. Ntango bayebisi ye po wata azalaka nde bafu akokipe ne te, mais biro nde etelemelaka yo ndeni yo mwana mwasi oyo toyebi ke mwasi na yo akosala émission mabe mpe akende mpo na kombo ya héritier kolongo nyonso to yango wana. Yo sikoyo yo oloba na héritier lokola kamani, lokola kasolo monene, lokola SBP kale so nde ofandi wana ye mpona oza bana mpo oloba na héritier te. Mwasi bino nyonso to bovie motakala héritier botika ozwa yango te. Bonne chasse ezala te, bonne chasse nayebisa yo bango basolo toyoka na quartier. Héritier so amoni mwasi aperdraka so babula héritier aza bongo, mais héritier kala ya mboka naoloba ngo voi. Kala mboka bamisusu baya balipa basala baogesi boyo omona bafi boye baogesi boya biloko te, mitakala mosika, mitakala esambwa, bamitaka miso eza mpa bagonzalo, bamitaka mosusu eza mpo banani, bamitakala mosusu eza pa oke na biro moko boye mitakala ezali mitakala mitakala bango bakaba yango ndeni mitakala bango bakabaka bamitakala na bango. Basi baza moko basapidere, basi moko otie fone te ebele otala elongo mabe makasi, me oliki otya fone te obike nakende bo papu ebemba français akomelaka papu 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 yoka papu pa mona te zei ta mwasi basalela salela salela salela. Bayi papa bengaki. Na yo tinde bongo na Grand Hotel kuna. Hotel abeda Shugi Rotana. Abenga ye. Bayi papa abengaki asenge pardon. Asenge pardon, mamisi elekaki nde nde na internet, na voice, kata ye kuna, basengaki pardon. Ndota ya baba. Ezangi motako ya nola sala mpe yo bongisa. Lokuta. Ya lokuta. Ya lokuta koma ni luvunu. Omona vie, zala oyo ozali. Kozala te moni ninga ezala oyo na bango te so na yango to na osengo bo parce que naza nango wana te po moto il faut ozala bongo moto na vie faut ozala na simplicité moko bo na vie esalaka biso bien moto soko omona ka nga naleki ya matalana oleki kutu mama amida chati te moto tovanda pa oyo mwasi tu oyo nga na obanga na internet so baza ebele ba 4 ba 5 10 na respecta makasi bama chati bama steji mapati po baza ba madame bamatalana te po ebema madame ya nini madame oyo ozala nao nini nao Dubai, États-Unis mata yesanga sikoyo madame yango babenga madame na sak basaka to babala ye yango na madame yo mona alliance omete kuna bafoto esekela ah wana eza yaka to famille eyeba. Famille eyeba. Famille eyeba mabala mosusu ezaka mabala te, mabala mosusu eza mabala te wana te biso vérité, mabala mosusu eza mabala te. Eyaka famille to susu 5 5 bo fete ezala wana. Tala bilo mosusu opesanga kanda na kovanda teke ata religion na mona bino faut finge makambo azoloba na musique, mais bino ozokota ba vie privée na ye ki aza mwana bata boye boye. Te, ngai nayebi nayoka na ngaka mama pa bato so aza na bata eza famille na ye mo so aza bata famille ne moyo respect mwana bango te bongo na ngai aza para na bata bongo so ngai na nazanga nazanga bata te. Nga tata nanga kufa na ye, mama yanga vivre ale bana mboka aza na États-Unis. So nga bamadame na bango namona yango te, namona baza madame te, baza bafille baodebrouille mwa kabelo. So oza madame oteka perruque te. Très bien. So oza madame osala commande oteka bajite, oteka robe te. Madame jamais naza wana ko yayebisanga ah madame mama Abida Shati, mama Olive, mama Olive Lembe, mama Nedine Nakero, bango nde baprêtresse oyo ayebi mpesa obeta porte te. Biso nde toluka toyeke epa bango, bango nde abengaka bango le sommet. Madame Sara, madame ta Afrika lokola nga nayati naluki kana natiata mwa nini linete nanga bien, mabuti nanga bien, mwana manga bien, majaketi nanga bien. Yo osi naza bowa madame mabe eza mpe mabe te po oza madame toboyi te mema mpe Diego ata koli te ata na Dubai mpo bameme koli yo oza madame. Yo Diego akomeme te, yalesa mibali te. Yalesa mibali te. So Diego asa mosala punda. Ah Diego bon ozokonda konda bon poani ye azokonda pwani ye alesa mobali te. Soko mobali soko osani te mobali nde eza wana. So tozali mbose mobali tolingani nga na oyo tokabola nyonso tunga na yo tokabola sexe mponi tokabola babien te sepesa mpe moninga o yo soko ofanda nomemaka balo Diego soko osani eloko te yango ozokonda ko oyokonda yanga basi minene kita mata ya foli ya mogomboko mingi ya natanga wisi mpona oza wana na ye so nekuta babete yango Diego kube. Na Diego wana carrière nazosala. Carrière aza musicien ka saka na luwa te ba instrument saka aluwa ba instrument mokwana sika mama instrument na kenda rap na bango kala. Obina nzembo nini? Na bina ka batenga jerike ya wera bo batenga jerike ala nzembo te. Ayemba kaka Ispa c'est l'amour, c'est fort et l'ensemble olembo ya mopepe ya fela biso nani ya loko kanza ye na obetaka banini ye mo aza na nzembo te Diego aza na nzembo te. Il faut siko toyeba bayeba asha mona mwasi na ye boye baya sha sikoyo babetaka sha biso mpe tokanga yango ya komana bayemba ye nini so toyaka te bayeba so bajean Gubal oyo wana ezalaka na yango mais ya yo moko ozoyemba nini o yaya Sara aza na eloko afinga Héritier te, aza na eloko te na katikati ya basi ya mokisu batia Héritier oyo azala na bango na mona ata Sara tanga azala ta mosusu bamikala basi ye baHéritier ya kala. Héritier abimisa omwa moto mopusane abimisa barwago. Yo okebisa Sara mpona makambo Héritier. Na oye na so ameki na oye so amete ninja so ameki so okoma so amete ninja. Maître Ninja olimbisanga jour yango nalobi yango da vérité po moto abenga nga fianto fianto fianto, nalobi yango vérité aya nga na ozele nga yo po oza na micro na caméra na yo naza wana nakobeta lisolo akoloba mpesi bakangaka ye na sans fil na ye so vérité yo omeka na ngai nga asaka na nga te nga nayebisa nga komi na nga tiwele tiwele. Nakotiwele ko. Boya, aya, aya, aya. Aya. Naza wana ozele. Basa azaka telefone wana oyo bakosaka ayi na sasa akendaka napesa nde ovanda bakolimbisa nga na internet oyo te. Nakobebisa mpo na héritier tiwele komona tiwele tiwele saka nanga. Nazala bakanda bana na oyo azala masoko minene lokola kisi nzora Alexi wana na mabele fo manzora ye mpe nazelaka mpe bien. Nyonso toloba mpe tokende pa toloba mpe Alex aya afinga héritier. Aofinga héritier mapeka. Est ce que eza mpe moko héritier peut-être biloko nyonso? Te, aza nde ayebi nde héritier te. Héritier okata manger te, héritier astart. Ntango bobanga Fally, bobangi mpe héritier te. Héritier azali carré musique nde na Wenge Musica Maison, mais Fally ana quartier na te. Héritier anyokola Fally na bamomine fort, anyokola ye wana. Alex aza te, tolobaka mosusu te mpona sentiment. Héritier asasa Fally ya mabasi, asala ye boye makasi, azangaka ya nana noninga bana bakama nyonso to azangaka ya nana bolingo ba nyonso to azangaka ya nana bino bolingo basana nyonso to toya nango miko babengaka nga Chiwele, bomesana Chiwele, bamesana na kombo nayebi biso mokona oyena no 40 ya basi wana nyonso tu. Héritier alobi malamu basi afali. Ya makasi yo moso aza yale nakosita saveri ntango nalingi yo nzambe eza monene beze ngoma eza molaye lekita jetona efula. Koma. Nakomi. Doya. Makambo eza. Nayebisi bino okobolinga na ya noya Chiwele ye ye namona forme lokola gato binesa kala akoba kizengi moba akozala bongo te. Yo so ofinga héritier, afinga héritier mapeka solo seke efali na quartier atali azalaka tioko makasi bo lokola esobe seke efali aza na sola produit soki azala na sola produit yo bino bolingaka boye te. Afinga héritier mapeka solo wana ye tellement aloka asolo héritier ese safali na quartier atala siko nde aza sola produit fa afinga Fally nde kala. Yaya azopesa barefus awa, yozobanga te. Nga na kamale basalanga barefus, basama vigime nganga akendaka abeti binongo likolo ya keti azongi peti barefus banini yaya bameka te. Biso tu toyebi kopo wana, biso oyebi bakopo oyo nyonso baosala. Biso nyonso banda na Catherine, bango bazala na Catherine, bango bazala na mama Catherine, bazala na mama Catherine, bango bayebi mama Catherine. Ah, batika bobo, tala kuna, tala lifwene, tala lifwene, tala lifwene, sakala bato, tala lifwene, tala lifwene. Mais yaya azomema, yaya omema bandali mobimba omona. Amema tala, amema ta bana, bana makeleke makelele, amema bango bosona problème. Ye aza orgueil, aza arrogant, aza petepete. Ya arrogant. Aza arrogant, aza orgueil, c'est un type petepete. Ya numéro 1. Aza numéro 1 te ya nani? Aza nde orgueil na musique congolaise, aza arrogant, aza numéro 1 te. Kotana bobenge aza arrogant, mais ngai amonaka neti ko petepete po aperdraka, aperdraka, aza petepete, c'est un type petepete, c'est arrogant. Fally nga so bato wata na fubeli nga na yo na zizani nayebi bino tokende biso. Mesdames et messieurs, fidèles internautes, là, merci vraiment. Tokende biso na suka émission vraiment tozana Mamu Muluba oyo balobaka vraiment bien. Mais lelo likambo mpe na tuna lelo nde Wata tie date, tomoni na conférence bajournaliste nyonso na bo bafingaka Wata na bao balobelaka Fally na bao balobelaka Ferre bayaki conférence babi héritier mpe kote mpona komema bajournaliste poto akozwazwa bato nyonso. Yo ozoloba na likambo nini? Te, héritier akosala na so, héritier akosala te mpona bato basalaka boye, akotika na osala yango te. Héritier akabaka na mbongo sela motu asepe akabele oye mundu nyonso te kaka fo kaka azalaka ne bambisi bayebi yango mpe. Héritier te, héritier akosala te. Mamufali asali boye, Ferre asali oyo, nani asali mpo nga mpe nazala na tembe na nga te. Héritier na nga neti nga naa na posa osenga motu poto te mpo nazala déjà so nga baka même si weka so nde azala na osengi poto mpo wana ye moko conscience ya moto esalaka naza na tan te nakoyaka so olobi weka mabe na ye lie olobi héritier na ye naza bongo mpona poto te. Bato baozebaka héritier. Nakosenga ye te, nakosenga na nga mutu poto te, nabangaka mpe poto te mpo mama yanga ke poto na age ya 65 ans. Naza nga compresse ya poto te mpo age nanga mpe esengaka nzambe bingonga ngo yango oyo osali bongo poto eza lipa epo okabola yango esila na meyango ya dunde yango lobi na sumbi yango. Baotekaka bamapa ebele kaka, tozwaka fo toliaka. Bakotisa bango te, bainfiltre akota te. Neti manike na boite fa bosana ye. Omeme bato mosusu bwatamoto alobeli album. Hérité ntina moto alobele te, ye mo aloba no na TV. Ntongo aloba bokata baparti te, nakoka hérité naloba ana hérité aloba na aloba so hérité akorépondre na TV, aza mpe na monoko alobaka kitoko. Totika bavanza hérité asala posa motu te, aza de héritier. Obanda banda bo banda kazaka mpo awoko banda olobele te poani lelo bakomi leader, baolobele. Botika biloko ya bongo, botika watata fana mona ya bitu. Voilà, nous sommes arrivés presque à la fin. Tout c'est sur un sujet oyo tomoni makambo ekende bapasteur oza mpe moto olobaka mpe bien, ata mwa idée na yo par rapport lelo tomoni ayi pasteur Marcelo akomi message ki alimbisi pasteur Denis Lessie. Tomoni question na bainterprétation babi fala benga Denis Lessie monsieur te, efalaki na ndenge parce que Denis Lessie Mais Denis Lessie akoma de un monsieur po parce que alongwa servante de Dieu, yango akoma lokola ngai na yo, akoma deya monsieur, bakotito ye pasteur te. Eh, mais ndenge na ndenge hiérarchie fallait hiérarchie yo botia ba chiffre. Jamais hiérarchie fallait à respecter. Jamais, aza mais aza monsieur oyo ka pasteur Marceau ya na biso alemba. Nga na botami na pana pasteur Marceau aza lokola 5000 be sans skin mpe na biso mpenza comprendre. Denis aza nango masa biso, Denis masa biso youtube. Donc tokoloba boye, pasteur Denis oyo apesa aza mpe mobali na ngai, mobali na nga po parce que mayakama na nga, mobali kama na nga aza nani? Mobali na ngai ti nazolia biso bino mondima, nayebisi bino makambo kobimisa bino internet o moto akonisepela nanga tiwele. Nayebi so aya komama naoloba nakotala kuma masa na ngai tala mama oyo naoloba so. Oui, aya le kapa gris oh akosa bato ni oboni boye konga na eto nde mo aza monsieur monsieur. Ah, monsieur. Nous sommes arrivés à la fin. C'est la suka. On va retenir. Oh, mon enfant, je m'en fous. Merci, on est sur Mamoulouba. Nous avons monsieur Robert Chiwele, donc je suis là pour vous. Ah, monsieur. Ah, monsieur. Voilà, deux, trois personnes Ouais, merci, Antoine Mamoulouba, merci à bato nyonso tu yanga oyo balinga oyo amona beti ya libako ya finga toyebani kaka aza eloko ayelanga te so abimisa mambasa ya nini bomona nasa baje meta nini osepela nanga te meta nini bozwanga ka ako mpona eza mpe mosika naka mwa alemba nakobeta masolo mosusu sara invité comme héritier yaya obenga bato bandoki songa mta liboso ndoki ya liboso chiwele nga boyela biso te boyasa héritier tiakamba na bino te otika jamais komona motakala na na vie. Très bien. Eh. Merci beaucoup, Mamoulou. Merci. À la fin de cette émission, vraiment, vous avez vraiment partout dans le monde. À travers notre chaîne, je m'excuse, Congo Liziba Télévision, vraiment, vous allez émission émission Mozindo, à travers votre humble serviteur, Diego Le Mignon, nous toujours on a servi. Merci, la Jonathan derrière la caméra, pourquoi pas, R9 Silva, Mamote Belé, na caméra, voilà. Merci, la Guinness Le Maire, Mamote Belé, pourquoi pas, grand pote maire Jackie de Colonne. Ciao. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous.